Et là quoi pas bateau ezaka suite tikala pas banyama. Banyama nde bakoma na respect bolingo koleka biso me bakanga na mapango te comment baza na fidélité. Nde foyeba. Et peut-être ça comprendre chez moi. Et on appelle ça périmètre so yo kinga base tolia pretende zong sanyos. Yomo no baka chaque fois pe linga eloko motema na yo linga ata bato bazomona passe yo mona esengo po motema neza focaliser wana. Soko lingi mobala ta bolala ne toko yo mona ko mbete ponge. Soko lingi mobala ta peso 3000 francs mona ka ndoko saka ba camarade de quartier. C'est que tu 8000 na futi ba nyonde na tkana 3000. Fulmi za na mwasi babota. Parce que banda ko ta ba fulmi ti ko ma ko ta ba balen. C'est qui fait bolingo zaka pour qui fourmi c'est que babota raté balingana ratende qui fourmi c'est là depuis Adam naïfa tu vas continuer tu le c'est que balingana kaka n'était ça comprendre et on a besoin de périmètre que faut que ba sikonde boke na libala après ou mela ezaka stratégie ndenge bolingana leli moi si après ça mobile confiance bon mengote na ndenga mona que ndengo lingela na contrôle za ti lelo na mona mobile ya mutu mbongo akufa famille ba regreta to bungisi mutu mbongo mais moi ça c'est pile que na pema na mobile cha ingaka kaka. Yamoni bana misusu baya sans programme ya bolingo batumi bale. Donc mobile lingaki mwasi en attendant yo po ninga mobile pona landa mwa ne fiske. Traka mikolo neti mwa na moni jona mwa mikezo pesa. Na lingi na ngai temela mwa ba na kende kaka. Na ba échange wana pe bu izemego ya. Na muto comment moi mobile yo lingi obseke na komi na retard asilika. Merci na fidélité na bino internaute ya Mokili Mobimba na confiance bozo pesa na femme de rêve magazine international télévision o ezwami awala mboka Kinshasa et pas yopi biso tozali lelo mais lelo eza mama Yvonne na micro juste pour noyer la bino lisolo moko ya kitoko biso ba maman biso ba papa ba tozo déjà libaku ya ko sepela kolandaka maile kaka awa na femme de rêve TV nazanga mokote ndenge plateau langeza décorer lelo na makasi ya Joël oya kosunga biso vraiment le na bilili tozana invité moko biso moko to sepeli lelo to betana masolo o etali mayema koleka na mboka na biso pe na bandako na biso tozana pasteur John bakomituna pasteur John oya lemba oya matete tozo découvrir pasteur John oya biso to bengisi lelo mwana mboka mbote na yo mbote makasi vraiment kitoko ma obe to yebi comme pasteur John yebisa no baba olanda biso na femme de rêve lelo comme lo vraiment ezaka nani tant obi déjà pasteur John ça déjà combo ba omoni kombo nanga oya yebi eza John Aiko Yuma non Aiko A-Y-I-K-O poste non Yuma pende ba Yuma. Donc comment on commis bon pour comment combo dans batangi dans classe to ba W ba X Y T ça Yuma comment on appelle na lingala na anglais na français ça Yuma prénom de John parce que John inde soko yebi ko ba français ko bengango Jean mais Jean ko malwa bien te pour Jean na John ba ko za quartier moko ba saka kombo moko mais bima différent so ba bino wapi John ye wapi Jean ye mais bango tout moi na te ça comprendre donc kitoko makasi na sepe ko ndongo lobi wana vraiment kombo na ngango wana pasteur John Tulia pété base en tout cas c'est qu'on attend la Bible pour mettre ko lobo pe mo ba référence à Bible il ngi ça biso bien to lobi bien référence à Bible ça bien mais ba que Bible ba tunde ba lobaka sima ba komi na Bible ya kité koti pa ba tu po ba loba mais bien sûr comprendre ba tunde bazala qui inspiré par malobo et utaki na nzambe ba lobaki ndetango bazwa ki ba komaki etikala archive soko landia ngomoni pe miracle ndenge pe lelo to loba to oyo kinga to zo solo bien au sentir que be fait pe za makambo kende donc nazo ba chaque fois moni Bible ko banga Bible te po mona munene makasi na kati zakana makomi baleza nécessaire Bible banda Genèse Apocalypse zaka salama la mutika mabe yo se vimba na kaka exemple pepe se biso courage côté okanga yo kangi n'était sans comprendre donc okoy ko kanga Bible na mutu sans pour autant obanga nzambe zaka na manka na koy ko ba Bible te mais na tambo na vérité na kozala l'aise ko kamuta kanga ba verset mais na zoto sanzambe malam n'était sans comprendre chez moi ngombi ça sonne de l'église en tout cas pasteur John Leaza invité na somme kolalelo na magazine Femme de Rêve télévision ou un magazine international donc tout cas partout dans le monde ba rotanga biso na ba bazuli baku ya Hollanda biso lelo je suis un peu enrhumé donc ba Hollanda ba comprendre que voilà musala eza musala pasteur John sur aux invités na lelo na sepela ki oya
tout bétano masolo etali choix ya conjoint. Est-ce que vous êtes dispo pour recevoir masolo wana? Nabi nyos ça permis. Nyos na répondre. En tout cas, parce que Dieu n'a répondu à nyos, to komituna makambo ekoleka na banda kuna biso ba maman, bino ba papa na quartier makambo etali libala. Pasteur John, eza choix ya conjoint. Conjoint eza molonga nino, soto bito lo bango na lingala, moto na kovanda na ye. Nanga ba papa John ko lo bana biso nanu, pona yo libala eza nini? Libala eza moko ya kubakisa mukile kende liboso selon nanu nzamba suksi fin du monde te. Nete so comprendre. To balana te pona koluka donc na pesa un exemple moko pokoka. Donc nzamba tia système de ya procréation ya koiki ni sama c'est bon barabon na lingala makasi. Donc ko se procréer ba mani non. Donc le bien menani comme moko penda eza penda yango et tricher te bimate. Nete so comprendre. Donc koiki sinyam koiki sama tala ba nyama landanga bien Adam mutango basala ka ye moko yoka calculer faut que tu passes ton kindi Adam abimaka ye moko balobaka nini il n'est pas bon l'homme soit balobaki bongo yoka kasi to soki na Bible te babini il n'est pas bon que l'homme soit seul. Est-ce que ça qui a solo po avant Adam azala ye moko ton evayete Adam akutaka déjà ba nyama. Est-ce que ba nyama ba peka mibali tant basala ka evande ba nyama basi pe babimaka qu'il n'est pas bon que mboloko à la selle. Mais on a sur le périmètre. Déjà tant que Adam ayaka c'est que banyama déjà bazaka moi sinon na mobile. Donc tant nani Adam a pas fait ça va combo. N'était sans comprendre. Tant que lui en les cas qui n'est moi si déjà bazaki ba marié. N'était sans comprendre. Avant Adam azwa Eva déjà Adam a monné que comment banyama baza DD. N'était sans comprendre. Amona girafe moi si na mobile amona lion na moi si amona taba moi si na mobile amona na te so comprendre so comment côté banyama déjà bayaka de mais yaka yemoko après comme que il n'est pas bon que l'homme soit seul les amis mystère moko caché so on anima comment on comprend donc azali qui obligé à mata qui te banga ba les gars et Eva pour jamais Adam ngaka bala nyama bena batika ka yemoko pour mkinge ken libosote eza plan moko benzamba tchana stratégie ko pesa biso favor comme si to comprendre ma bomba makamutu na sim yango moni privilège makamutu nzamba tcha ko bakate que jazar na côté na base 1 ko 4 makambu corner poto ke nokota na kati bien Satan denga za na rôle Satan sala ka batinda e asala malgré toi révolutionnant et bima loko la tombo comme nzo ndé privilège à Satan eza makambu e kota e pa beba batinda ki Moïse abimisa bana Israël maintenant ba gini ngamoko na ndursi motema ya Pharaon abimisa été na che motema 15 mais na tindo bimisa ye donc on siko so kama comment tininga na bimisa batu pa mutu wana mais moko so che mutu motema makasi nde makampe oto yana mukili sata bima pomba po biso to pese privilège mais sur la histoire toke malem to zo ngana place dibal comment batu lokola ba dictateur mukilo ba rinyaka tanga zo renye pina pouvoir eza soko tenge to kombe na ko battu mfuba kango bakato mutu toto sa to banga so dictateur zo le ka so za maboko na poche ko bambe fo bimisa po biki ba ko beto masasi comment dictateur tant pouvoir eza en forme ba itile ton bazo renye banani yebi na boko tango yo yebi merci ba bouton pene ça ba 80 ba 60 ba 80 et 82 donc yo nani osé osaka na koma mokonzi vraiment siko tala mokonzi lokola bawe mokili babanga bango bongo kolo mokili suprême autorité numéro 1 ye mokonzi ambe kota za sata tomboka na place oya yebité ezalaka ndeko comprendre exactement calculer donc kolo mokili appelle ça privilège na biso tous les cas la teka mabena malam ezalaka pona opesa ngona biso ata so tozana bolingo kolinga makasi ndenge pe mabala mususu ezalaka so kolingi mwasi mwana bolingi mwasi bokomo linga ndo pa faillite ye yo kama faillite ye ya nini moi ça na libabe te nzamba tika l'exemple na te ça tala soki na piaka no mwasi kolingo makasi et peut-être sur comprendre ba schéma de ba périmètre on se ba côté mususu fo yo moni choix libala basi bako opona me bazaka na 30% 70% za mibali en tout cas okoki ko linganga te mena chembamba ko lingo cho linganga ozaki na plan ko linganga te me lokamba mbeleki oli olingi to bota pe bana mais c'est on sona yo ko tuna lingaka yo ko tuna lingaka ozoma ki olobaka pena makambo ezaka vrai mais lokamba mbeleka oseda mais mobali ndesko sala ka choix c'est le caractère à volonté na ye eza pe na basi misu basaka pe choix mibali na lingi na nga minene te ya mikene na lingi ya mikete ya minene na lingi ya boyete boy ezala ka pe ke ba pe na mabala oba memio na bisengo batu ba moni me na kati sepesi motema na ote
donc enda libala po bato bamona kaki libala neza aza ereze ya kombo po ba voiture banda ko mena kati ya mutema olinga mobali te ils appellent ba manka en tout cas na yango ne ba to diko kundola et pas pasteur John libala eza nini o expliquer biso na moi moulayi to comprendre maintenant au côté lobi ke mobali nda ko sa choix ya moi si aza na 30% eza modindo hein na reçoit 30% ya choix ya conjoint nga lo lenge nini. Et encore c'est ça boit au moins raté basimi bazara jeune fille azokola ebité ba ko l'accès mobile na ba famille ba sangani mais yemo kana kita ko bima na mobile ngo tellement ba imposé pas kenda pe simba tikala libela pe ba botabana pe comme normal on mettait que chose qui a été mais mobile peut pas se prendre na makamone za kapasi mobile soko sali bonga ko ndima passe ça ba para mais na kuzo za na baso yemo ko moté mais tout temps de bimana bango moi ça ko za ko la micro news mobile na linga ba pesa na famille na bango mobile mabe alinga ote ba yaka na yo ko ya na te so comprendre yo mo na ba chaque fois pe linga eloko motema na yo linga ta ba to bazo mona passe yo mona sengo po motema na za focaliser wana soko lingi mobile ta bolala ne toko yo mona ko mbete ponge soko lingi mobile ta peso 3000 francs mo ka ndoko saka ba camarade de quartier c'est que tu 8000 na futi ba nyonde na tkana 3000 ce mobile peso mbonga mukia to za peko ko saka ngamo na sepeka to sala ma ya lobo mais mbonga pesa ngana zoka na njini ngo fief sala ngana mela ma ya lobo mbonga to ozo ma bilo na loba wana soko lingi mobile ta beti o vimbo ko saka na tutaki na porte nda ya ndako ba schéma soko lingi mobile te ba rapport nyonso ya libala on pesa na ndako po bangonde ba naso ba makama mike combien de mibali ba botana ba sibana ba sila valet ba famille moi si likola critique ya moi si po linga kaité moi likamuke na ketala mama mama etala kuna bo mobali wana bo eza na ope moi sa linga ye moko linga mobali mais na bolingo tala ndaki nde ba nefiske le binefiske moi ba $5 ba $10 on demande beaucoup matina point azim tant c'est me coûte pour ngolongo la ko banga et so na longoli pe ko yinda moi senti que na landa ki po na trier mais na yite po na bo na bota on appelle ça coup de mètre bisama nazo biso frère ba mabala mi oyi ba mabala za kombo ebele e bima libala ezaka mort que libala mais ba façon mabala comme ebimisi la bana pe ya so ba expliquer ko tika l'évanouir ya moni bana misusu ba ya sans programme ya bolingo ba tumbale donc mobile lingaki moi si en attendant yo po ninga mobile pona landa ma ne fiske traka mikolo neti moi na moni jona mo mikezo pesa na lingi na ngai temela mo ba na kende kaka na ba échange wana pe bu izemego ya na muto comment moi mobile yo lingi c'est que na komi na retard asilika oh te ça c'est minangate or vrai mobile so ka linga ko frère tu ko zemi frère ba non ou bien c'est que le kana ko bala été ba ko tigela nga ye yango na biso vérité moko okoza na mobile ya zangatina na mwasi ya zangatina bozana ba niveau ni soki bolingani na vérité tambongo esati batu baso chola mwana ko bima tanga te avenir na ina suki rotele ma bien pour yana fruit ya senga bino mibali so zo comprendre nga mais soki olinga ma bien te yo po linga mobali bien te mobali linga bien te bien bika ona lo bawana ata bozana budget na 100 mwana na kokola na bien mais bokengele makazi sinon tu beaucoup takana suka ba périmètre faux alinga mata fa ya bimina makamuna e apprécier n'était so comprendre nga na opeso ba makamoko so landinga lelo ko pesa nga raison bonjour na lo ba makamna ndenge ya sepo na ko tia kalme bo betsa mabakute Satan abima mutu mabe po za kolo masumu makamusu to sala ka ebima mabe ba ko sela Satan meza sasati Satan par nga mutu na accès 10 comme na 70 50 pindoli wapi n'était so comprendre makamna so ba so comprendre nga na opeso ba périmètre carré maman wala na biso na papa ya mona so isiko libala pe ko iko foireser libala tout au moins mabala mingi bo foireser ko foirer mabala mingi ezate ke bolingo ezala kité beaucoup de ingrédients libala koka bien te libala pe koka ingrédients zaka tikeza na ba budding na ba jeep sinon tende mabala mitu ke kabana te libala bandia ba se talaka fourmi za na mwasi ba bota parce que banda ko ta ba fourmi to comment ko ta ba baleine c'est qui fait bolingo zaka pour qui fourmi c'est que ba bota ka te balinga na tende ki fourmi c'est là depuis Adam naïfa ti ba continuer ti le c'est que balinga na kaka n'était pas comprendre et on ne peut pas permettre que faut que ba sikonde boke na libala peut oumela ezaka stratégie ndenge bolingane leli moi si apesa mobile confiance bo mengote na ndenga mona ke ndenge lingela ina konto zati lelo na mona mobile mutu mbongo akufa famille ba redeta to bungisi mutu mbongo mais moi ça c'est pela ke na pema na mobile cha inga kaka bato zo kamwe bo frère akei mutu apesa biso mais moi ça c'est ko ça la likoli ko ça ko ça peut plancer mutu makende uleke makama makasi tikana pema mais na mona mobile pe ya piakera kufa famille ba sepela kwa bien côté na match moi na bisa pema mobile likaki aventurier mais moi si na matanga zo le lokola kufa po mobile solo na ye wana parce que bazo kama comment piakera balele na affection ko leka mutu mbongo baleli était
bolingo ya différent. Pourquoi? Akuti esengo ya motema na ndenge balingana ki na pia kabi ki mobile nanga zanga ki me vérité ko linganga zaki nango ya solo. Yango monike baba poche mabala kota kati. Tala na musika tande ko no propre. Et indi tala e comment vous appelez na ndako ya ki tezo pesa rapport. Pour que no bunda pe borate fufu. Ya on elikam bo s'abonner belé na Femme de Rêve télévision parce que makamba bien zawa ba maman ba papa awa le to kobeta li solo vraiment il y a ba maman ba papa be ba profiter ba reçoit quand même ba conseil. Pasteur John to uti na mabala oyo ko fare yebisa bisono na mabalo to ko benga ta prématuré bon to longo ta prématuré parce que binzelenga moko ya ko fare awa ba victime na mabala ezala mingi banani ba victime mingi na mabala ezaka basi mais na tous les deux côtés. Ce que moni mobile comme un niveau à bailler moins si basi par naberer moko fatal mais maloko la facile se base expliquer pour papier bango raison. Tu comprends? On a décortiqué. Okay. Merci. Au moni mi bali belé bango bazaka mabe sur base ali bala mi bali mingi babe ça avant. Mais basi ba na vérité ko to sa mi bali par rapport ya mi bali ko to sa basi. Mais mi bali mingi soko moni mobile comme na moi ne fils que moi mbongo. Au moins na bolingo n'est pas moi c'est comme on quoi kokita et aboyete zoué ko sala mais comme on quoi excès de soka boti le lobe okuna comme si moi si akomi ya kala fa ba sika pembeni ata ko china ndaku tata ya ko bata mame azelo kwa na conjointe moneti or ezaka penda bien te biloko na tout mingi bizaka ba disqualification na mabala et yaka na ba retour mingi na bana to na foya moi si to na bino mbali combien de couples mobile de konaka ça aibisa moi si moi ça peut se confesse pour ba chana alliance le mobile memela moi si malade ma BP batika bana ba ofele na mona mala mususu pe mobali azaka na moi si bien banda bimaka na mwana moi si na pembeni ba a côté makanisi mingi na mutu mobala yina moi si ne lokola ku fotali eza mfutema to nini pe libali kenda rando type so kotali moi si ba boye na mobala so kamo et moi si penda umelewa to ça que pas respecter tina 100 moi si penda so kotali moi si nda ko penda moi si mo caractère ata bombi bande ko mobali na so compagne nati okomana lo bana donc ye penza moi si moko tete poeza na basi misusu okomona pe ba parents bien ko ba bino bomeme na libala mama ndoko mobali ka soka ye okokima moko pamba ndako ko mikaka moko nini ndeko ne moko ekana ko tala ye ata 3 jours apam ndako ko mikaka or yo kuti mobali po bolingani mais on a za famille na ba uta na depuis kala mais au moins na famille na moi c'est ceux qui ba ye ba famille mobali ba ofanda libanda on dirait ba réserve ba ndeko nonde ba titulaire ba za na terrain on a tondi na salo ba panza kopo ba balola nyoso ko beba na salo jour ngo ba ndeko ba na fotité on a ta ba 6 kakezati ba simba ba panza bien mais ba ko matina niveau ko tina chambre bolalaka ba tuna ba tunuka ko speaker lo kana kacha foire moni aweza ngambete na biso acha bese mutu bo sapata papa mais ce ka ndeko mobali moko aye azaka libanda tana veranda ote poussa na kuna ba peso kiti mopanzi na ngina pangsanda ko pesa sa salité na so bana bere ruana oh na so bana makama miketela bona bere moko boyeba ka te bo sema désordre sa boyeba ko kansaka te ke so mobali abina lingio nde famille nyonso ba pesi valeur misusu pesa mobala za mbamba confrère que famille batiki misusu pe mbala ko lingoti na sa mais comportement non tellement na ba famille so simbate ba se tu pe ba kabola oyo na ye so ba kabela oyo na ye te o mona ba kosala tout ba pesa ndeko na bango moi si musu na nkopo acha o mal à l'aise pesa ka meki pe simbi etkali mon pe rivalité koti osuma bla rero na tout ce est-ce qu'on est à diable oui diable ya ko bima pas akolo masumu mais kamusu la démarche na bisu ya omoni soko za moi so ke libala conseil na kopia yo ke bana makamutu mobala ko betela yo ya famille na ko kota kate yo kazala médiateur yo yewana par exemple mutu ba mona famille nanga baleki na bandeko na uso baye na lingaka bango te na lingaka wemba bango pete po ba nyokola nga na mama na bango pona kola omoni tata mwasi na biso na kembisanga fort abetelo masolo yoka mais soki ya ye na mise mobile sala ko zo yambe bien te soka linga kende katele corner pima mpanzi bokilo na puso muke matike yango tanga ko kende ba epa yaya akotanga kutu ndeko na mobile te moi si yaya te azapenda boy tu ozo kotsa ba pona mabala mukole ko sa ko ebebani muke okama ndeko na bango na mobile tanga ko pesa rapport te moi si no wana aza bien mama kuluti yo bela ka ba makolo kende kutu oya ka pana ngate comment ça peut se réseau atinda be espion so mona bana muso kimika selikelo na ndako ko raté fufute so ko raté fufu pesa secret ndimo sona na sima pona siko ko futa te pesa ki nesen mbongo fufu ya mobala pesa ki ya mbimbi longola ta 2000 fois pesa pona ticket kitsango ko mandunda mobala silika me pesa babokilo lupemba ki naza mwasi malam bazo ko tselo ba pona mabala o ko remarquer libala ne ko wumela taba meki ozadi ana ba jija malonga na famille mobile confre kama makulutu o abela makula yaka te po tomba bakenda mama na kimaki classe te na kende pa ya en tout cas
moi c'est yaya umela yem ta pesinga fufu ya kolia fufu na kolia te point na tondi pa yaya pona ni na kutaki yaya te mais moi c'est ndenga ya bakinga eloko na ba fia lelo bana ngote comment ba mama kala batanga te mais ba gérer ba famille mobile ndire ba 6 université mais ba fia lelo soko tali bango ba université ba ndrodi makamu nyonso ndoko mobile kaka moko mi balé ndako komi des ordres ndire ba yebe ebele so tout n'est-ce que comment ba tu batanga ba soko gérer te ba bourrique ba gérer ba tout bien civisme longo na mabala yomoni mabala mingi ke bino ba mita lokwa na match epemi en tout cas pasteur OK kunda so mita ndenge ni kasi mabala mingi epemi romate to zelaka mais so te kanet momina ah voyageati ana mikolo chez bango wala ba dikambo ba cause alobite hein omona ote na bisa kasi tant ba est-ce que maintenant que na mita match sili boke bo premier bo za deuxième mi-temps bo za premier mi-temps na lingwa ce que si mita clarté boke mi-temps zona garantie pesa maman yo zona na bana que no vivre na ndako que no voyage ou be cop il belle que mi-temps de la mi-temps banité ce qui une année 6 mois 2 attend que zo sur deuxième mi-temps tout boke yolo ce que si mita ti boke de prolongation tiro bi pesili bon yo moni mobali so zo cha mwasi na ndako kieba eloko moko yonde moluki mbongo batu bazana programme mbongo na yonde batu tiki na ndako OK nazo peso conseil mi bala lelo po bozo bala boche ba alliance bozo bandinga ko gérer ma balati OK ka ko fundaka mwasi yo lingaki yo moko ko pesa ki rapport pa batu ndire dossier moko boy mais yo moko lingaki ye comment ça pesa tumsu rapport ba ki no inelo mwasi tant ko bonga poko tse bongo conflit berere na pesa machema miki yo moni mobali ebele ba cheba si na ndako mais mwasi era ko zonga te ana ba camarade ba kenda ko sepela ti 0 heure 1 heure zo zonga ndako mais mwasi ko tikele lo oui lobi oui explication chaque jour ozole misa motema na obite ke na ko lembaka na pe makambizo changer pe boko mako fio na ba ka ko training ngaza mwasi mabe kana za ko banga makasa ko katela ngaba langage amoni yo tina te a partir de maloba na yo a confier na monike o muto chela motema te akomi oyo ko ya akomi ko moyeni boko sona po bosa la rando o kendi pa kinda tika neki kimia na so mano ba vérité yo moni makamususu basi bakana foti te po bango bate mafabenga biso biso to benga basi to chama toyi mais boboto na bango ko mikita tomba ka pa na biso to mona bango ko zo bato manipuler nete so compagne nde berera mibali bele babi ko gérer basi to mona na musala gérer makamba minene mais ko gérer masi na ndako manka affection ezalaka te ndenge ko chama si à l'aise ezate na basi misusu pona ko bakse mobali po bakse mbonga wenze ezalaka te po sengere makasi ko suda utimsa te mobali za ba chrétien tanga uti musala zoko yabo omoni dana musika na balabala yaka loko yambelo ka garde corps boto la isa soka boy seke na sako na ezane lo ne lo baliko na sima ko so pepule pousser na mukongo e chedi nyango tutaki tango pepule pousser bongse ma chemise habitant o maka tango boto la saki ma simba atiki posele de atretien premier retour tango ke exaga na sima sima ko garde ko bete que ma solo ya ndako men esprit assez to le kana biso be ma filo pene zaki so moko tano bango te bango pena ba lo soko te ba de bomo ko pesa conflit ke biloko yeto ko pesa bapaya te ndenga si wata so kota ndako mato tu pana na yo so bokuti batu pesa na bandako mususu mobile somba abonnement pa bataka novelas mobile soka ye kolondako ozana ba perte novelas ko mina côté nini yebse bango bazong sa makolo kwa cortège président le cas mais yo mona oza focaliser na TV kolondaka so pesa bino mbote yo kolo mobile boko yamba ba fase bazong tira mbote tando ko kamomba na ba fia quartier na so bana makamami yandula na wana yandula opena bien en tout cas te yandula na bien na yebisi yo boy ça vous comprendre makamna yebisa yo nde ba stratégie boke tellement na longo gisi ke ba délivrer makamisa ngo kuna te ko mesa na kana libala te sakana na mobali na yo me ko sakana libala te OK so sakana libala na so pesa ba conseil moko sérieux eloko e pa bato ezaka suite tikala pa banyama nde bakoma na respect bolingo koleka biso me bakanga na mapangu te koma baza na fidélité nde foyeba na peut so comprendre chez moi et on appelle ça périmètre so yo kinga base tolia pretende zong sanyos mama mobali fo zong se na place na ko bote mobali bana 4 za silence ko kangete na mona bana 10 mobali kenda mobali akola kate mobali soko auti musala yenda ko te saka na kiti moko tiango propre pangu sanga ko zo pangu sa mesa donc tiango na coin kota ko fanda longola mabela ta bandambo ezalate ata bo zaka na ndako ezanga sima bwaka mailo kwa babar epola eza pio côté papa ko fanda bana baya tata linga bana na mingi taka na lera routine ba ke papa akomi lokola mutasa na bureau foko ta fo audience nete so comprendre schéma yo mubala ko yaka na bana mfunga pangananga der mubala so kota na ndao ndezo tombola po mwana nyoke de boaka ko linga mana ngo mingi na so la nyene kaka ayoke ko sale loko te o chali bala pete amuno bala zonga so afante komaka
na pas on n'a pas camarade na meleksa mo pas na so manda ko poko pas monika so yenda ko afa kutaka ba donc donc il va méchant vous comprenez. En tout cas pasteur John Toli a pété donc dans invité la biso mokola lelo to kele déjà malembe pasteur John tout ça na yo lelo na magazine Femme de Rêve TV on azo benga penza internaute mokili mbaba s'abonner pour pas rater batoli ya boité. Est-ce que mutu akoko bala lelo lobi to bala na mutu kingani ataza mabe na kobongola ye esimba ratote bolingo soke lekio mingi et mona ba faute ya mutu zolinga te quelle que soit condition osaka na patience ali kambango na mona mobalo alinga mwasi caractère mabe mais à côté la ketia ndimi ba kina mwasi ne pe be mwana biso abeba ya bebité alandi bolingo donc c'est différent bilo connait ça là mususu pe ya moni ba mabala mingi koti ba ba cimetière à partir ya mwasi nenga mingi mobai na ye obiki mobala zala makambo boyo ndimi kaka tina suka ye ko lia yo ezalaka pe na côté tous les deux côté na pesa faute descendre bolingo tanama samso kuta sakina onction nzambe medali la bomisa misu cha kufa nete so comprendre faut yeba adam na eva kutu bazaka na mutamisa tuteka bango mibale même kili kotara rando parce que nana zaka pa kotsa bango rando so ezai mutamisa to mamaleki na bato tata mwasi nde songera kotaka mais bazaika ade comment nyama lokola nyoka kindo kosanga pe makamna ndima tatu solaka nete so comprendre donc faut yeba donc makama bolingo bakota ka tesa makamoko kutana kana vrai pool ko wake vindenge zawana technique ya ko vivre zaka ka stratégie moko faut yeba oyeba ke muto na lingi nini et puis faut talaka awa na place na au moins liba les des accords beaucoup de partenariat bo lingani ba uzana frontière aux limité place on a violé pas violé yana makamuso ko betre mobile muso ko lo baté mbali pe yango te mais ba caractère muso seki no pa na bino ba tolérer pas mbali ko simbate makamuso pe mbali ba tolérer pas da makamuka mike et puis na makamuso tu ya ba jeune fille alelo au bala mobali bando kuma ko teka na quartier na ba mama kala utika soin donc côté na riti ba mama mobali ko ta musala yelo ko lambiki ndunda moko bato kumisi na quartier ko pesa bango kinjonji ba meka ba kumisi ke ndengo chengo ndundo ndengo chengo pena mbiso kwa ke simbi liputo lambela ki molongola ezate na sola mininga mobali yo ka kengani molambi mabe habite sona lo bani donc iba donc ocha ba manka maman pasteur John en tout cas maman Joël nazana rime zo tungisa me chwezate mon boulot tena je bisoba on a soba vérité donc ba c'est belé ba faux mobali faux na ba vérité ba c'est libanda ba leki anda kote donc moi si na kati ya libala vu na ndo bango surtout moi si nanga chérie Blandine place aux arts na lobi za lo kwa chel na ba moi si nanga vivre lo kwa chel ngam na tolérant Blandine na lobi no clair aza lokola chel mais n'esprit basi yanda faut ça en harmonie basi lelo OK voilà ndeni baninga moi yoka moi hein nena nda unakuta na roba mula ndire masera ngamela ko minyo na pesa ko minyo ndio moi sinanga yambanga na body yambanga na mini yambanga na nase somona ka qualité tela tabi mi 5 heures pas brosser on dirait na brosse bangi babalana et si bela brosse on dirait biseye na batatel pour open na je bisayo tela tout moment ça toujours propre mais na ba no vrai faut ça toujours na tendance au moins on taba nyamate tala so moi ça ko benda so kianwani so ça mobile on dirait kata penki rouge à lèvres na bango ya kala uta wapi na je bisayo est-ce que moi ça manyama cha ba beauté mettons mbala mkana tonga kwa kama ya mayanga bota kala naturel nazo peso ba shima faut za bongo moi si faut ba ko mobile na stratégie elle mo zole ka wemna elle mo papa chiclé problème ça na bakanda musa ngame moti na ndako so me na stratégie mo ka kanda le kena ma chiclé so qui peut te bête le quoi bombe na mkota matoi pa tanga ko tala bo kanu na mo normali ke bise pembe o mona ko kangyo ba e ba yon penda ko so bozemba ale bo ba peba ka mingité ba ne mele ba bota ma ko ta bise raté ngo impuissant ba ne ko na kaka so moni mwana zo répondre na caisse na kaka c'est que ayaka me na côté mo izaka manka bolingo fezaka complet busy tout et contribuer mona za na sagesse moko base pani bayaka na affection bolingo ni sika mama pembeni bongo pesa na busy na so so eboka na ko sa motute ba mama moko ba chama bala kaka ba na freinage donc n'était ça comprendre donc Boza Ebele Olanda biso na Femme de Rêve TV ozuli bakumba liboso en tout cas s'abonner et pour voir information ya bien batoli ya bien